même qui na théâtre ko simba bisimba simba pour na succès boka venga de solo bango Sarah Tokata c'est épée là Tokata na loba makamunyo so yo sala na chic Tcholongo yebi parce que yo moko yebi maman na lobeza ba vérité parce que cousin na ngai pe à son âme Mustafa Bile azalaka na groupe na yo tchozo le kana ba devre lukambo pona mbasu bango ba yebi sika mbasu uta botika bakisi botika via salité pour soki te bokopambola marate okozalaka na na yebi so déjà banda lelo oxygène ba fait masumu suzumukolo epela bobela muta kotisanga na groupe ya cotisation na ye mutu wana na bloquer vie na nga mobile donc il va dire jour au belanga ba kotisanga na groupe cotisation na odi tant ba kotisa basi na bino tant ba ozo ba belle famille ba yé peut-être c'est par là ne bon luka bo chapé on dirait non ba yo kelenga YouTube té et puis vous fermez les gens le bouche pour leur dire mutakota té o akokota. Est-ce que vous tenir compte ya bateau nyonso babalinga kabino pembeni? Well, he's coming to the United States. Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Merci Bandeko Balandi à Top Media Télévision. Na kanisi bouti kolanda vraiment des analyses auto ça il a kibino il y a mikolo uti koleka il y a Mama Kalunga tokenda kibongo na o etali président Hans Luzolo sikoyo mokolo ya lelo to yeli bino lisusu pona kochela bino maloba pe oyo mama na biso epela. Je dirais que Yepe a bendaki dra na ngambu ya ndeko na ye mwasi o yazali Mama Kalunga azalaki pe na makanisi na ye aluki pe kolwa mena kati ya maloba ya mama epela wana obe ezali na makamususu ebimi oyo esali pe mokili bien te entre autres et toucher lisusu na personnalité ya président Hans Luzolo et kepe lisusu mosika et excité président Mike Ladichesse Paul Kamwasa la droit de réponse lelo Mama Epela akozalana biso awa le président Mike Ladichesse pe akozalana biso awa na plateau oyo nazo sala analyse depuis Kinshasa vous le savez avec ma concert Sarato la biso tozalaka na plateau oyo ba memeli biso tozu yango to traiter puis to tche na disposition na bino bon délivre azali derrière la caméra na kosenga bongo au fongola biso c'est-à-dire ba mona déjà la na comment benga la servante Sarato là na baxi comme la servante Sarato là
donc bamona ye toluka moye tobanda parce que déjà lokola topreparaki émission na biso na osenga na bandeko avant napesa Sarah tola maloba toyoka nanu mama epela mama epela nini oyo ye alingaki aloba et puis le pourquoi mama epela azofingama et ayaki koloba yango pepona nini. Voilà, ensemble avec Bon Délivre ceux qui toloba langage moko Sarah tolanda mama epela ndeko na biso asibizolo na mama Kalunga tout à l'heure qui mange une fois c'est déjà passé c'est là un an comme ça passé Yandeko Hans walobaki pour la mama Kalunga ko répondre Mikolo ya 2-3 jours comme ça passé comment on a déjà Maxo long comme qui ne m'a beba na ba comme kota na kati yoza mama et ça le nom ndenge nini artiste fini ndeko no artiste et puis artiste a réglé na moi Hans ndaza na za mbali akoluka banyine mbali te po ba finga na bien akoluka banyine mibali po gera ba ya mobali na mwasi za kitoko te aza mwasi Kalunga mwasi nete ape camarade nete basala pe ba jeter to kuta na musala o zoda so finga et puis ba finga na alors bozu sur bokoti sina bana kitoko te Kalunga nani Hans za boko le kanani est-ce que Hans za boko le 400 shoga to Hans za ki boko le ka pululu aza boko. Oui, mais il y a un problème. C'est que Hans a répondu à une question Sugar. La vidéo, alors, il y a un abi, Moutako a beaucoup de kanga, mais il a une chance. Théâtre, Sarah, toi aussi, ça n'a pas audio au concert de voix. Peut-être que tu connais Baxin pour les verres à poto. Tu sais, qui n'a ah, tu sais, qui n'a qui faut tous aller passer na kala. Tu sais, ma photo pe kala, ma image à kala kalizali. Beaucoup ont besoin de botala. En ces années, sur le tali, net mon chop. Pour ça qui avec le la bilamba, mais on a très tôt. On a côte à Hans. Hans na 2 minutes, tu sais, on a qui n'a pas José de Londres, avec mon mais il y a ma manette. Voilà, il faut comme si la carte est un chien. Non. Oh, quand ça est na poto, quand ça est à mon tête. C'était fallu à moi. C'était fallu que tu la télé Hans. Oh, quand tu es en français, ça va entre code de marcation. Il y a une pandine. Il y a une pandine été. Nous sommes en français, ma côte non. Oui. Quoi on a fait le conseil Roya. Ngana silika. Na silika tanga bi afinga Kalunga na sepela na ngodi. Soko tempe be mission na saka na répondre kai. Répondre d'ailleurs sur la répondre kai bien babi na sepela na na loba na e. Ya côté mata ufinga aya finga Kalunga za kitoka za mabi ana mobali na bana e. Ya tindela gaini. Bana ngenda pota sa pesa Kalunga ni. Soko ya ngati ne mafuta bote bia tinele ba ni po akoma kitoko pa bala e. Moto moso ya bana ndaka lika. Est-ce que zaki na ndenge mo comique te? Na ndinga comique. Je sais na ndinga comique pourquoi comment Kalunga qui répondre. Donc ça comique on ga ngwana. Est-ce que tu sais comprendre que ezalaki na ndinga comédie. Pour ça ezali na ndinga comique Kalunga lingaki répondre te. Voilà. OK. Et puis déjà ntuaka o to bana ki ko éviter déjà mero na moni abwaki. Est-ce que moi si na yanda kwa leki Kalunga? Oya, on a eu ça que matière ezoya. Pour dans cette année là Kalunga ta moi sur 1 kilo à pamba bona na agence Kalunga kezo. Tout pour m'en rappeler la vérité tout ninga na ya solo. Tant ozo a santé mo ba bon c'est que ozo lukalika na moninga. Après c'est bon ba ki mutaza mabe te yo noza mabe. Mais maman bombaki, maman jolie bombaki yango. A supporter yango na monter me kokite. Siko tane tu mutu kwa Kalunga na muta mal bouche. Aloba na maloba mabe. Ali siko bombi na mutema. Azuzi la bombi te ozi la te bombi ya. Alors, eza kitoko te siko neti nga na obomba te na ozela te ka ningo zoloba oli yaka mbamba. Ngada na boy golanda parce que na monega ya za président. Ozo comprendre za président za muta niveau na ngati suna bina ke ngolo bakala na nduluba nazo kusama bana ngade na seke na commune na manque de respect. Merci le président. Ah président ngata? Ah président na. Ya groupe ne. Groupe nini? Ansa zaki asala groupe ke ni kokoma président poto. Ndake poto esala groupe. Azana kinya ye président na ena ngade des niveau montant. Asa président na ye kuna batu na ye. Nga go benga ans président pona ni. Pona hiver. To pona mbebo rose. Mamoyo. Sarah tikana nous to continuer ngono. Tebebige akoloba Bangala ba eba oloba. Tikana to continuer ngoto zo des questions la police na benga ika ansi poto zala to zo benga na kuma ba ansi.
Vous comprenez? Donc, à ça, il m'a bien, à ça, les locaux en a été. Il y a un moment, jamais qu'on soit, vous obane, à côté, on a bon à moi. Alors, Bangwatana, à ça, Bangwatana, Baningani, Mibali Bazawana. Très bien. De part et d'autre, côté Hans à lobby, tout le monde qui peut sortir médiatique, il y a Maman Kalunga. Nous avons recadré Hans. Maman Kalunga, par exemple, à lobby qui est. Bon, façon lobby qui est une façon, il y a un colo à lobby. Hans est une finga à éviter que moi, naïe, à Zonga. Vous comprenez? Basi ana robon. Mais on est comme Moroto Koso. Basi ana robon. Basi ana robon. On est comme Moroto Koso. De ansa boti moni longa Kalunga. Ah Kalunga zu Kalunga. Mais la zu tata moi zina. C'est que bien. C'est que tata moi Isabelle. Comment il y a gros tata moi na gezwa Kalunga. Nga mono normal te. OK. Kalunga le que ansa boti moni. Et puis on a surtout bando de Kalunga. Basi ana robon Moroto Koso. Na bien. Kama fika Kalunga moi ça c'est zemi. Ça va là. Maman la Kalunga c'est. Le maiti mafuta mingi déjà émission. Oui, c'est que nini o maman epela. Maman epela aza somo. Oui, apela epela. Te aza bene epela. Ay mo pelisa. Oh. Oui. Ah mais oui, moi nana soka zu Kalunga peka munoko mabe. Akifinga na mwana. Olofinga tatana, ezeke tatana inde na kati na za mabe. OK. Vous comprenez? Pour moi, on a outil pas tata. Donc, ma bé au moins a bimi nango. Exactement, ya Kalunga. Tu dois zine ma bé à tata nae. Ce que c'est Kalunga, ma pesa Kalunga ndoi. De Kalunga il va la néga qui mon kologa qui. Pardon, le loco pas. Voilà, c'est faute. Maman. Il y a pas Monique il faut Yoga. Ah bien. Moi na boti azwaye. De moi na ziba vérité. Azika Kalunga maman. S'il faudrait y a porter quand même conseil. Voilà, Sarah. Artiste na biso ya minene, Maman Kalunga, Ansuluzolo. Na on peut se mon conseil Kalunga azalaka Kalunga, pour Kalunga zane mutamunoko. Mais Ansuluzolo a gardé bande naie. A gardé bande naie pour soka comme ça échange de paroles na bana basi. Et ça bien que moi c'est on ba finga na raté. Moi c'est on ba pena ba finga na raté. Façon yo attaquer pardon, façon attaquer en Zobangate parce que en pas à direct non, là aux lo baki non mais bien fini non ba côté dans la France oh yo mona answer qui ça zo jouer à la tijambati na lobi boy Zobangate qui aille là la télévision aya kutunde bobimba o parce que mo bimba so que senga finga ngato beta ngato bundi kakati ko mama lo bene suite bon côté fait soit tanga longola bila mapo batani batala tatouage to batala ba o ba benga oni o ezaka ben on y kunza oh ya kunza tolo pas poil non yo bika poitrine yana bina poitrine oh ezala ga siko tanga longola lamba poto mona nini mais ça n'est la biso bangala non c'est pas pideur en tout cas sincèrement na odinga tout ça analyse to capé réponse à Hans par rapport à Kamaba Koto. OK. Mais koyoka maman epela Ayaïka Kosika en fait. Oui, mais et puis apparemment si je comprends bien, ba maman bazoya na bango ka juste pour na bango ezak non toyé to ça na biso émission si je na ceux qui batuni biso question toujours frapper non qu'on frapper c'est trop dur. Toujours c'est cannabis to lo belango ka juste donc c'est-à-dire bazo minimiser na bango ba fait bazo minimiser na bango likamango mendeti na ngambu ya ba frère nde ba yebi vraie version na vérité Kalunga ebote ya mutu ezalo ko Kalunga ebisi Hans afinga rabatu bilongi mabete po yebi o ya obota te osala ra mutu te OK yango leso ba opesa OK ya lo wanga na bi itadi obinanga isarata ekuna munene Yo boti mona tala munene. Siko batunga l'émission. Nabi kay mona tadi alo ngati. Tokokwana nanga. Ndenge mona nga tai moko. Monike était siko moni nenge esui Hans. Kalunga la kisi ke moni nengo saki nga mutema. Ya toi
nous sommes des humains. C'est-à-dire, il y a des fois, nous sommes choqués, il faut choquer pour comprendre que ma ambassade est ma belle. Il y a une période où on a comment nous sommes clashés bien et cotinga. En tout cas, on ciblé au place mon ko regretter na vie mobimba. Ngana on rappelle que maman nous atangate, bana nous batangate. Yo mon copé otangate et suis aussi ko. Dans on va na no monique na imi Sarah na moi tu komi na ba problème a bien tu komi na ba problème a bien yo choquant nga pe na choquant tu komi ce qu'on a ba vrai problème mais ça sous hypocrisie. OK. Donc comment na ba maman na biso oyo en fait kofinga kalung elong mabe et choquant pe ba comédien ebele même sous balobate. Ouais, na ba comédien ebele. Non, beaucoup de personnes avaient fustigé ça sauf quand bateau ba linga. Voilà pourquoi maman na biso epela pe. En fait, il y a la comédie dans cette histoire. Mais apparemment, mais propos il y a Mike Ndeza qui somme. Mais avant tout ça Mike dans l'ingato là na ans. C'est tout ça. Il y a un dossier na yé pour na kenene na nous bien. Na zo tchanga na congélateur na bombe yango na ezo na malili. Soka yé na koya. Na zongela e place à s'asseoir na conscience ezo sala. Tango makambo asomba ki makambo batu di salubaka na yete tango asombi yango afinga na sai na mwasi na ye. Ba cher internet boke goluka ba mission na sala un an passé na dossier o ya la dichesse afinga sai na mwasi na ye. Tango sai atali yango alinga ka répliquer. Soki nazo kosa kalunga na mobali ne pai. Bakanisa susu babengaka sai po basenga sai pardon. Sai limbisanga na ba police mobali ne na mutabengaki. Sai limbisanga na ba propos na lobaki na ebike na saki mabe mwasi na nga sali mabe limbisa. Après ye moko kalunga beng sai c'est pas senga pardon parce que boyebi sai za muto achaka munone na pochita ngaki abeta ye su mabe kolekana ngai. Asenga ki pardon pas sai mais makamwana na télévision a boyebi sabinote. S'il vous plaît la famille totika ko se victimiser basi boni ko se victimiser yo fingi batu yo tong touché yo mokili botelemi basi ya partout botelemi o ansa sali ansa fingi bana basi. Je respecte beaucoup les femmes parce que ngamoko na uta na mwana mwasi preuve ane tango na mona ko za mabe na senga ki pardon na longoli na zongse sous na congélateur pourtant yé pas mona ka saki sai mabe asenga ki pardon mais afinga sai na télévision mais sai azongi abenga sai zoba na mwasi na ye mama Véro que je respecte beaucoup na zonga na muke na ucho tala batu batindelinga émission ya epela. En salle, il y a une intervention partout. Apparemment, il y a implication, parce qu'il insiste sur ça. Et sujet na ote, et amakamba sai, et taliote a finga sai, il pardonna qui est. Sai a pardonna qui est. Il faut que y batanga aloba que ya finga qui sai a pardonna qui est. Toza mite mandenge mongote. Il y a d'autres personnes qui pardonnent avec tout son cœur. Atiki pa bosani. Mais il y a un bateau qui a pardonné au Makangeli au garde. Voilà, Sarah, est-ce que Kinshasa attends une petite réflexion. Est-ce que ça a un comédien ou un film à Koleka Sai? C'est Azate. Et puis, président Hans, il faut y baquer mutu ana muté manana. Okoyi ko obligé Kalunga pardon à accepter en moté. Non. Pardon et zo dépendre d'un comportement ya mutu. Mutu mususu pardonna ate. Mutu mususu pardonna mabosa na ate. Mutu mususu atosenge pardon venger au kaka. Ya lora babiso. To bosa na ate. Atosenga pardon en venger. Non zong c'est lo kaka. Mone lo kalunga beti. Azwaki pardon mais ça ni apeti. Et puis constamment na sala depuis le président ça il n'est plus dans que non balobaki na yoki na zongisi na kebu. Regarde comment est-ce que azoko émerger azo ko évoluer. Félicitations mon président ça. Sikoyo et là que ça a une différence que comédie ou kubongisa bato ya passe pour ça il est encore trop jeune matika comme atika théâtre incapable de ça pe groupe na continuer bon mango tout atika c'est lancé beaucoup plus dans la publicité na tala ninga zo émerger pas seulement la publicité ça c'est un grand coopérant te kamituka entrepreneur. S'éloigner pendant na ba comédien s'éloigner pendant na ba distraction oh non ya lobaki ya zongisi ya salibu s'éloigner regarde comment est-ce que le président ça y a atikeli bango moni ça exercice à mémoire ça sokazala itile na théâtre banga ba laisser poison mais kima kiango
amonaki jalousie ezoya na réseau ezoya na théâtre asaini bozwa mosala yango botika nango bobonga atracer chemin mosusu. Voilà comment Nzambe est. C'est ça. Asara théâtre était mais aza parmi surtout tangi 3 comédiens au bazar na ba millions d'abonnés il en fait partie. Masara sousté. Et puis azala ka aza pena automat a pena succès. Même ses émissions eratate. Epela bango baza batu moko boye na kosa note bandeko lelo makambo na zoloba pourtant ba yeba toucher nga soko simbi famille simbi banu simbi mère OK mabe parce que vie na nga yango epela na répondre à la place na zo répondre na Wolwe Saint-Pierre na lati ba lena nga na zo répondre na uti ko lia bien kitoko miliki na meli donner na za bo puisque olobi makambo beleza na l'accent nga la mobile à taille S na report omonia na ba côté zate Nada madono na bombiga. Franchement, Batuasara Makambo, ce sont les insensés s'il te plaît. Non, Kobenga y est insensé s'il vous plaît. Comme modifier tema ben amino ba journaliste comme modifier. Na lobby boye. Rectifie. Batoyo basara maramba boye eza ba insensé. Voilà, mais ko loba que non ben abino ba journaliste bolinga ko modifier non. T'es pas modifier. Non. Modifier t'as dit pas modifier. Non, je dois te ramener toujours Nanzela. Ramener ngate parce que na yebi ba propos na lobby, tu peux pas me ramener. Ngaso na ye clash yo ramener ngate pona olobaka Sarah, et loko onga na yoki bien te na comprendre yango. Je peux pas laisser ça passer. Non, on va ko tunanga. OK. Nga na zo bate. Ngaso na ye clash tadi yo koko kanga munorote. Na loba o nyosu na yeki na ngope émission esili. Donc so na ye na réserve c'est que nga mo na préparer émission na nga ndako na ye na ba réserve. Donc na yebi mam no loba. Ce genre de comportement, c'est un comportement insensé. Les hommes insensés qui se comportent comme ça. Ndé na ebeli ansa koko komati na niveau très bas boité. Akolo ba boité qui n'allait bien so indeni na télémine. Alongoli pe alongoli lamba. C'est pas normal. Au moins qu'ils a bossé en comédie. Ce pneza comédie t'es maramba solo, tu m'as déçu 11. Et puis il a parlé même que non, là on a touché ma famille, ma vie. Quelle est la justice? Mais président, vous ne pouvez pas devenir comme ça. Vous ne pouvez pas venir comme ça. On a la taille M. M, donc 44 nations, on a ma frère mon bas livré nous. Et puis déjà, on a comparé à la masse à la ligne de la beauté n'est pas synonyme de la chance. Pour vous, la paix, Bogar, une chance, c'est sourire au Tenafi. Oh, Libangaya, Christian Shoga, vous avez interpellé à. Parce que vous avez comparé et puis là. Alors, yo le kaka Christian Shoga na kitoko. Yé pas lobby, aux ala kitoko c'est synonyme de la chance. La chance. Donc Christian a la chance. Mais bazoa chance te ko yenga yenga na Kinti suka Turquie. Oh là. Non, c'est pas. Et puis là na lingna zonga no mamu ke lelo bande ko na bisabino lelo to moni kufe te koti na théâtre ba poison koti marambebele ba mbasu soki mabilo wana koti lelo na théâtre ba et puis là ba parmi bandoki oyo ba ye lelo na mabe oyo nyoso bozo mona na théâtre. Oh là. Tango biso tozoluka nzela oya poto koluka kobongisa bavi na biso epe lazoluka nzela ya selemba opona kokenu kobebisa bafia bafie bele epe lozana nous a conscient nga naza na vie nanga makambo na oloba na gérer lisusu sur la tête de mes enfants na nzamba okanga likolo moi ça vient nanga na boyi kotanga bakombo na bando fana na ma campagne olinga moi si ya vie atika libala na ya tika na bana na ye akotaka libala epana na kinga bwa place ozala kuna na fin fond yo moko bi bando botama je ne passe pas na vie na des choses kota toilette ya bien à part na ba voyageur monde bokenda la ville faut que tu moi toilette à kif oyebi si ko sala la toilette soki tembi on a eu la première version on a la deuxième kende filmer les mais oui biso to avant to pota ba toilette bien on a ba président ya ba mboka avant ba kota na ba toilette bien bi ke ba uta na pasi comment mutako ko matina niveau bi ke Hans na regretter président Hans non bima l'entourage a ben censé baby si président Hans non président Hans. Ici, il y a une question que vous ne comprenez pas. C'est la question, Ezali, il y a foyer na yo, ta vie privée, et puis ta fille. Mon président, c'est pas comme ça que Bisso to ebelio, s'il vous plaît. Ça choque, moi personnellement, ça me choque. Vous savez combien. Si quoi, bateau, lelo, ba se retrouver na ba toilette, wana ya mabe wana. Tolo banini. Ba mériter respecter. Est-ce que tout le monde au donc na poto a bon sa vie na ye? Basé belé wana basara toilette kaka na toilette à bien te oyebi ke na poto bato ba salité makasi koleka ba congolais non koleka ba kinois bato ba na kina basé belé non c'est décevant hein? Non c'est le président est allé trop loin mon frère Nazo reconnaître été toyebi
En Sazali, un monsieur Azalana comique qui tissa humble. Et puis papa, problème à famille na yo. Oya ko benga ba internet bozo matière, bozo ba kiti bo fanda. Ça rappelle que moi rapide parce que je ne regarde la deuxième qui ne filme lenga esika osokolara ne sika yo sala la toilette utiki olongwe oza parmi bandoki ya musala oyo parce que biso tozo lukanzela ya poto to bongisa ba vie mais bino ti lelo na roloba makambe belé na voyage na yo na vana na yo pendant 2 semaines na Pointe Noire obundisa ba fille oyebi bien mbasu no ya liboso mutabwaki la kayo mobali ya Tantine Marie obotola mwasi ya batu ya na bondi komba vie mais natangi komba Marie oyebi Marie bien mobali na kanda wana ndabwaki la ko mbasu no ya mibale obundisa Yolande na Fifi ba pire camarade intime na kanda wana bakenda moko na bango akenda ko bwaki lumbasu donc boya raté ozimbasu no batate ya temba bwaki bambasu na yo za bambanda na yo eza pe bambanda ya bana mibalité parce que yo mibali na vino yebité yango na lelo bokomi na jalousie si la legi na G4 po makelele tellement mbanga ba voici ba bengeli na mbila na elibino sko place ya puelele na ganga na zonge libino na bisila alobi ke na théâtre ba hypocrite ba zebele botelemele lisila boina bo lelo bino ba epela lelo ba bomi théâtre po boina kindo ki via salité lelo na encourager à 7e bagarre na betele mabopo 7e bagarre abima alobi na éclair que 7e pas qui parmi batu bo théâtre na ndenge ya molili na ndenge ya ki lesbienne alobango lelo na miso batu ke ya tiki viwa donc 7e pas ndoki. Oui, mais à lobby Azaki parmi mi bato bazo bo matete na monde ya molili na monde ki lesbienne rapport nini ezali entre makambo o le président na 7e ozo bimisa o etali famille voilà 7e fois ya susu na yo siko ça ya ko ya pepo shoga ye donc à répondre charge on a nyoso na mutu sincèrement qu'on évite ça évitons ça ça fait trop mal na kusenga na bato belé pe babota ba courage parce que soki bozo bota ba courage té lokola bino bolingo telemele la bateau et toi les opela na oyo otanga bakomo na mnobosa ibele donc nazo ba par epela ça parmi ba numéro 1 bato ba yena makambo ya mabenyo so bozo mona lelo na théâtre ba kufa ba mbasu ba poison parce que baza na vie ya salité vie ya somo mbato nazoloba ngo te pona sentiment pona sala base na sala rabese na boulot na nga mais boyebi ke bato belé ba ka kotakinga na ba internet ba ex collègue na nga na répondra bango te parce que nanu ba toucher famille te so ko toucher famille na ozala liboso na yo et puis là ça la vraiment fort obongisa vie na yo oyebi sikolalaka maman liva lemba maman liva vanda boy ozimba sunaona baki makango na siko na bien poni maman ya kakaka boyeka na ma nzambe na bien entourage penda ya maman Olive bo pekisa na maman Olive atiko sunga ba commenter eza manque respect tadi pona nini problème nyonso fo ba benga maman wana na bêtise son nom est à la cité quand na babilo moboye na maman or c'est une grande dame une maman qui donne la vie na batu belé président 11 na reconnaître yoté les bien non maman Olive na tim comme sou Raïssa Silika non Olive trop c'est trop balekisi Raïssa Silika pour économi trop na landio bien émission solo baga oyebi nani oyebi kututé banani ba kokunda yo epela na ndenge ya mabete ngai na vi nanga na sota étape oke na beli boy benga nani a cotiser yo benga timu kolonzamba ko benga nga étape wana kozala kaka te parce que na sira yango déjà na yebi ndenge nini ba kosala pona zonga bien. Voilà pourquoi na banaolo bana ba comédien bolinga na raté nom de Dieu bo s'assurer pour la sécurité ya ba santé na ya ba santé pe ba vie na bino tala OK abi ils sont fous ya sasira déjà tolanda kaka okomona ta mambo moko ta famille nanga oya oleka ke asa so bela tulugele 1000 francs 2000 francs pour to sala boy pourquoi lelo soki muta lobby aseki batu nyonso basengaka SOS ba comédien bozwa mayele bino pe boye ba koluka mbongo boliaka bosala la succès bobombaka to boyi SOS ape ba lobby yango oya zana ngwa kome orgueil ça isa ya loba bo amema moi sine na poto akoma bo bango balinga relaxa nini bakomi ba orgueil na église bacha et place ya témoignage pour nini to témoigner bolamu nzamba azosala lelo bino lelo bokomi ba jaloux ya ba jeune basoya lelo o basimi bakisi ba certes
asimbi kisi pa koma waza yo pe simba totala yo nzamba zo pambola bino te pona motema mabe o babenga bakongo babenga ntimambi timangolo boye na mabe kotie komi trop yo moko za no yebi bien na bimisa ba vérité na yo pona nini baninga so toke kosomba dendo batiela biso pipi la poussière pona nini so toke somba kamundele batiela biso pipi la poussière pona nini olamba biloko samungu batutu ya kitambo bayebi yo jamais dommage même na ba tournage au préféra o mela diamba e biloko liaka te po mungwa lolemo e do excès ya soupe ya mungwa ya selemba o eleka do okoka su mungwa na munogonoti do okoma lokwa océan changer na vie na parce que bino boli kokota kota makambo bato soko yoki mutu moko boye aya bimise logo no bité ngalwa na sila na nga banda kala venga do sa beta ki biloko somo awa oza danseuse tika la danseuse donc venga do sa beta ki a oyem pona nini yako répondre nga dede bande ko boke kotala mamunga dede loba pona ye bozonga sima muto bazaki ko solola ye na mandenga batwala mais pona nini yako répondre na répondre bana basité mais yo na ye ko répondre parce que quand tu oses osima na famille ngana o simba muta théâtre ezala nani biso na biso to simba naka mais longola bana na makambo longola madame na makambo parce que yo o ngana sala yo ko sala moti parce que yo ki na kolinga o bébé si ba fille ba fille belé na théâtre bana ba théâtre belé asika bayaka po ba sala théâtre comme ça ba makangu na chic shop na benga ve Janify na benga ve Janify na benga ve na po Firenze na loba makamu nyonso yo sala na chic shop tolongo yebi parce que yo moko yebi mambo na lobeza ba vérité parce que cousin na ngai pe à son âme Mustafa Bile azalaka na groupe na yo tiozo leka na batevre yo lukambo pona mbasu bango ba yebi sika mbasu uta botika bakisi botika via salité po soki te bokopambola marate bokozalaka na na yebi sho déjà banda lelo oxygène bave masumu mukolo epela bobela muta okotisa na groupe ya cotisation na ye mutu wana na bloquer vie na nga mobile donc ebaka dia jour obela nga bakotisa na groupe ya cotisation na yo pona yebi ke au finir ka pa wana parce que wana lokuti ozani lokuti filmelenga sikolalaka to filmelenga toilette no place okotaka na limite na vie na bando botama déjà vanda na kivi ya propre osali pe toilette obimi pe bien to malasi ata ya solo za na onti soko ye na vandaki na zotala bato na moni bato banda exagérer bato ba internet na répondre bino te parce que bino za boulot na bino fobo sala il faut boya na ngo fobo ya na polémique fobo ko tsa bafi mais collègue nyonso wa oya na kombo na nga na oya na lobby yango déjà collègue tout ko ya oya na kombo na nga et puis la première leçon na blessure soko ye deuxième fois mbalo ngana to yo répondre nga na kata salon ba kiti na yo na toilette na yo répondre nga pe na répondre na ndako sipana na bala na na veni na nga je suis dans mon quartier dans na quartier na nga na vanda la awa soit tu lingi kaka to répondre ne soit avion qui nata lukumba chapamba qui répondre nga na frère na yo na pesio na kebisio septième bagarre nzamba pambola lokola otika fi o ya salité o salaka na yo moko ndima o témoigner mais mutu moi sincèrement est-ce que Sarah oyebi avant non na peso maloba poto conclure pour no mona nanga susu eloko na ko loba te est-ce que boye aujourd'hui un monsieur a ko fanda pe a sepelina fimo ya théâtre aye azuye sérieusement jamais a ko zoyer une fille légère lesbienne babilo mo boye ah déjà répondre que pe la ngina tout na Mike yo ye na dossier yo sani la duchesse est-ce que pour répondre kaka epela il faut que oya na makambo nyonso yo zobimisa yo kasuba popo mai est-ce que ozomote ke bazo pelisaka moto likolo ya moto est-ce que c'est important ça siko moni lobby na saki live ba 0 heure na lobaki yango ngapo na sala live wana 0 heure na mona ondie Hans à côté na comédie na mona epo ndire nani epela azaki pe na comédie ouais yepe kalunga comédie ngabi bato balingi bazonga na top ba osala buzz mais ba propose ko o révéler nga que te comédie te est sérieux Mike ya lobini Mike yango na on a to kasiko Mike voilà bon de l'effet je crois 5 petites minutes et puis toto kata merci beaucoup moi ça me fait trop mal et puis yoka ba propos Mike bango ba yeba te ke bango ndi bato ba pelisi moto po mokile ba pour mokile donc il a tiré dans attention azamona Mike quand vous venez à la télé vous avez exemple et puis là aux exemples était na milieu théâtre aux parmi bateau au baby
yebisi génération bafie belé le théâtre. Donc bafie belé théâtre bana bango. Tu venais dans le théâtre au bande koya na théâtre. Ba confirmer biso ke bafie théâtre ba les. Bazana bango yakobeba bafie bakisi. On va dire maman Mike Lobaka a confirmé. Oh là. Occupé tes ans qu'on a confirmé. Pardon. Ozwana mwasi na yo tout le monde sache. Bato Virginie. Ozwana mwasi na zo simbelo bilamba na théâtre. Mutu nyote bi mwasi na waneje. À l'époque, écoute ma camotte lesbienne et yebana écoute ma cité. Mais toi, tu insultais les gens. Tu oses insulter les gens aujourd'hui. Soit disant les sols en bas, on se retrouve en hôpital deux fois. On te dit maman en bas sous naïo. Il y a des bosses au la papa, bateau moi si naïe. Bah poursuivre yo. Spirituellement, bah coquillote, bah n'y a qu'un goulio qu'on a l'école. On se retrouve en hôpital. Yami balé au côté de la bêtise, même chose au bondi ça va se balé. Moi comme on est kazaki humilié, à qui boit qu'il a eu, m'bassou. Yo sur na YouTube, autobeki et si quand ça attaque ngana oya sur kunati. Azali na YouTube, na TikTok. TikTok c'est faux monde les sous vraiment. Da ba yo panda si jamais moi na TikTok, kasi moi na pas koti ba miniature na TikTok. Tala ba faut continuer ba tché na kanunga. D'abord, panza sangwe. C'est sérieux? Et puis là, tu y es ici ou bien, la PCO 48 heures. Les cas de télévision retirés ma camonio sur lobby. Il y a Kalunga Jolie. Oui, mon frère a dit ça que je suis pardon, non? Au Singa déjà pardon. Et si qu'on simbe des bisika au Simba, nous avons averti ma comédien. Ceux qui ont mis qu'on compte à guerre au état lioté. Tokuya. Cette fois-ci, bakangi ba comédien de Aminoko. Et là. Donc ba comédien. C'est que tu sais Sarah, tu sais le pourquoi ba comédien belé bazo kufa. Bazo mi bomana bango na bango parce que ba mi yebi ba sekele. Oh là. Aotala ka ya ebi mingi pona nga fa kufa. Yango no moni ba comédien lelo ba koma kokota na ba chroniqueur na ba chroniqueuse na ba buzo ba. Tala nenga okebisa ba comédien wa komeka. Et puis na ba comédien na ba papa na bango baza. Ba yaya na bango baza. Bo mekati. Ba noko na bango baza. Ba leki na bango baza. O penda za mwasi. Bo meka. Bomeka belombe bango bate. Bomeka belombe la bino bango ye bomeka. Nom de Dieu, non de Dieu, ça c'est impossible. Actualité. Faut tati. Les cambo est allié au tati. Kalunga. You gonna prier. Et là. You know me là. C'est décevant. Donc Brielle c'est qui moi na ya ans. Oh non, il fallait pas. En spenda au vandi à côté. Il fallait pas. Otiki master na yo asa la comparaison ya moi na maman mukolo lokola kalunga. Non, il fallait pas. Quel genre de comparaison papa? Est-ce que bi que ça spirituel? Non, il fallait pas. Oh mon a ba propose obima me batu bandoki ba ozwa ngona spiritualité. Tu laisses exposer ta fille à côté na comparaison ya kalunga na mwana na yo. Voilà pourquoi ba komocha ba photo ya kalunga na la petite. Na moni on ba page belé. Nga kutu na yeba kité. Place et tikenga c'est lorsque je vis mais oh na moni nièce na ngai na mama kalunga problème ni. Ndé na bano tanga ndé na moni ba biloko. Non, il faut arrêter, donc hémorragie. Ça va trop loin là, c'est pas bien. Président Mike na yebi ke mutu de salaka. Ah ouais, il fallait do bomba bena moto. Sincèrement, ici c'est pas le cinéma, c'est pas la comédie, ici c'est la famille. Regardez Kaba Band, vous comprenez qu'il y a un ennemi, c'est tout. Soit donc au Yébika que non, Massananga Ans Aza Likolo, Moutou Akura Kikokita Ans, et ça Kayo. Mais déjà quand vous venez les sous au PC les sous énergie au peli les sous moto, est-ce que Yekufa na ba YouTube Nzambe wana. Ça va tout continuer? Et bon, quand vous venez à la télévision aujourd'hui, ceux qui ont mis qu'on compte à guerre au état lioté, Tokuya, pour cette fois-ci, tous les honnêtes aux actualités. Faut compter. Les cambo état lioté qu'on compte.
yo kokena priere yo domela yaourt joli yo mela yaourt ya fresh bazobenda ngombe miliki toi bapesi mona libokosomela. On prend ça. Moi quand je suis allé à Goma ça kebisi kalunga ne touchez pas simba bisiko lingo simba finga ngandengo lingi pona ebile bokote lo lingo so bokoya o répondre na ebile bo finga la duchesse de wana dato mesana wana hymne national to lala na ngoto na mukana finga ngandengo lingi. Quand tu touches à ma famille, à ma personnalité, surtout mes enfants, c'est là où papa mon rota supporte va toucher famille. Papa mon rota supporte va toucher famille na niveau 1. Donc vous m'écatez. Vous m'écatez comme m'écatez. Myriel, merci. J'ai l'impression que comme tout au milieu, nous sommes des hommes mariés, tous respecter ma belle famille. Vous avez l'impression qu'on a perdu vous. Là, tous les baquets, tous la famille, tous se protéger. Vous avez qui comme ce banga bino. Tous banga mutute. Tous banga mutute. Ne passez pas à la télé, il y a dénigrer ma famille à Batou. Parce que toi qui es tous en train de vivre au Minaka, ou est vivre au Minaka, qui est vivre au Minaka. Na poto na rola la fongi na zo ronfler bazo futa ngambo bazo le directement na compte tout la bato ba ko ngunda na poto ba biso jour la koma ki bandimi ngunda na ba ko futa na ligne kukula rose muto ayina conseil na bloquer wa oyaka ko loba biloba loba na commentaire na ngai bubu na bo mamoto ko bo mamoto ezate. Oh là. Parce que ebe la côté du Camboyo italiété, ils ont problème na yété. Alors tu sais décider le font la peine à répondre. Boyate. Mon doigt baby si génération à l'élo. Mon doigt me mis qui bilor ma cri. Qui nan na théâtre. Nana me mis qui na théâtre ko aussi ma bisimba si ma pona succès. Boko venga de solo bango. Sarah Tokata. C'est épée là. Tokata. Mais là, il faut ma maman, elle est TikTok. Tokata, sincèrement, je. Rien à dire, hein. Je suis déçu pour toi. Sincèrement, même courage, il y a continué donc à analyser nos activités. C'est. Volontaire, papa et moi, sincèrement. Rien à dire, hein. Intérêt nango ezali. Tant que ça basi na bino. Tant que ba belle famille ba yé. Peut-être c'est par là ne bon lukabo chapé. On dirait non, YouTube. Et puis vous fermez les gens le bouche pour leur dire est-ce que vous tenir compte ya bato nyonso babalinga kabino pembeni ba collègue na bino ba collègue ami na bino ami. C'est wana bakangi de ba comédien mingi. Kasit. Ba collègue ami na bino ami. Est-ce que vous vous rendez compte? Yango, vous devez faire très attention. Biso Batou, toi en Afrique, beaucoup de personnes, toi me pèse à peine dans nos kilos. Moni, toi me pèse à peine dans nos kilos. Je dis mal. Ce qui concerne la famille, les autres touchés dans ma personnalité à Batou, na koka kolo bate. T'as dit tout ce que ça n'a pas. En tout cas, moi, je suis totalement déçu. Déçu pour toi, 11, parce que c'est ta fille. Awa réputation mwana Mike Kobeba te, mwana Kalunga te, mwana Epela te, c'est de ta fille. Mais pourquoi maman Kalunga a sauté comme il pas mwana? C'est la question que je me pose. Il faut te eba, ngako na linga moto Epela kaka. C'est la question que je me pose. Pourquoi maman Kalunga a sauté ti et pas mwana? Parce que on peut aussi beau condamner. C'est tout nangani t'a dit. Non, on peut beau condamner. Ko condamner ma Kalunga te, obi po nini? Ko condamner te ke ti na mona te neni. Nga awa so ba fingi mobile na nga ba kena na mobile na ndeni. Ba sota nga ba kepa mobile na nga. Ba sota nga ba kepa mwana. Nga siko etango ba sote nga bongo baleki. Nga siko na okende na mama na yo na bana ni. Na mobile no sangisi bi. Ezalaka.
Et ça compte à rendre. C'est tout à fait normal. Président Hans Lozolo, s'il vous plaît, essaye de... Corréquiller. Qui ça kanda et ça quand peut sa solution té OK sous liboso té président même tous ces monde là qui te dit en kotika cette fois-ci loba balinga côté tika internet ya focop papa balinga côté mbalo bena faut répondre ba mero trop c'est trop même si au lobby que non maman yo za les bien na bébé ça ba ba kombo ba tubozo tanga wana na yebi personnalité à moi na théâtre herba ko yali et puis bino moko bozo ko reconnaître que il y a des sorciers parmi vous. Mon président Mela Maya Malidi, je vous aime bien. Président Mike, ça la preuve ya kimibali obino boza. Ça la preuve ya kimobali obino boza. Merci. Ndaki sa président Fiston Sai. Bozbino mo bolobia wa mama Kalunga finga na mwasi na. Mais atikala koloba ngote. Or Sai azana audimat. Voilà. Donc abonnez-vous à bon de livre. Donc on continue live. Donc merci.